IHP Media, la chaîne qui vous édifie. IHP Media. Zala kimia mama. Nyonso azoloba eza lokuta, okipe eloko te yaya. Tala. Mwasi tobetela bino lisolo. Yeyo. Sida neza. Ah, akimaka mwaka ekaba sida kisata omoni na yo secrétaire, soki yo parraine, soki yo marraine, bino nyonso bokokanga. Kosakana na nga te, nga nabetaka ba. Omoni lelo, omoni lelo, nakokende te, nakokende te, nakokende te, nayebiso lelo nakoluka te, nakoluka te, nakoluka te, nakoluka te, nayebi so tika. Bima, tika tika ngai, nayebi tika. Kosimba te, kosimba te. Papa, oyo nini osali mwana nga? Mwana nga oyo nga nabombi misamu, nabombi, nabombi, nabombi mwana nga nde bakopesa nga esengo. Bokomelanga mwana ekota. Eza boye te mama, tika boye te. Eza lokuta. Lokuta. Eza lokuta. Mwana bana akende te. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Malingam nabengisi yo awa, nga nafutela awa. Sikoyo yo ti lelo ovanda na chez bino, chez ba parents na yo. C'est mes grand frère, hein? Grand frère wapi? Aza via quartier nde tomesanaka. Oh, viens aza via quartier. Aza via quartier. Obinga raison na grand frère na bino to père na bino. Oh. Ah oui? Ba projet eza nango, makambo tosala yango na nkote. Ah, bien sûr, ba projet ezali, mais nous voyons que âge ezokende. Eh. Na âge oyo yo na obali te, nga na nabali te. Eza bien te. Na biso ke bamasa na biso misusu bakomi na bana. Nga grand frère na nga Bienvenu Ebi oyo azobenga nga ke ekonda, pourquoi ezobala te? Na bivie nakobala ndenge nini? Nini ezopela na ndenge ya moke te? Nga te. Nzabenga mwa mère na nga, ngano tokoli taka nde tozalaki ensemble. Tozalaki. Filimbala good, Filimbala de Ferland alobi nge ekonda naza na kina, il faut luka boza bino mibale na kubula. Eza mabe te so Filin nabengi yo. Ah, yeah. Nga makambo tu projet eza nango na motu. Mais yo moko boye asignale nga ke non, eza na place moko badefisaka balaa. Nga na komema yo, toke tosigne, todefi lokola oza sosi ya kobala. Tobala bongo kolesa sikoyo mwasi, todefi kolesa mwasi, kolesa. Yango nde ezala problème. Mwana abela na butu, obanda okanga bancoko. Yango nga nabangelaka mwana na tongo, mwana papa mikate. Natobenga pilisere na nga Magali Nkwansa na Limane kuna, ye tasikuki nga bi soki nano okoki te kobala te. Lelo bon, azala mpe na raison, baninga mpe bakolisi bana, lobi baza. Nakomokela osoni. Kosigne, tokotela jo wana. Todefa mbongo, tobala. Defa biso osala na banke eloko, kasi sikoyo mosusu atuni mokanda. Mokanda nini? Yo oza livre. Otunanga livre. Livre parcellaire. Nga ona futela na studio, livre wana ozwa ngo. Tokobima lupango na biso, tobanga eloko te, makambo mokili. Lupango, lupango. Oh, oyo defa mo yo bakomonaka libanda. Mais oyo eza lupango ya bato ya Landry Bisidi. Me bayebi. Te wana yolukelanga problème. Tokosigne, toleza makambo mwana kini miso kan olali, balali yo, fongola miso ka boye ya makambo, tosigne. Problème ya te, tosigne. Tokende, tokóma wana place eza, tolongola eloko wana. Pana pa mère be pa. Ebasaka wana, eza agence mima defio, defio soki agence defio. Mais est-ce que olukelanga problème te pa Landry Bisidi Chilomba wana nga abengaki ndo ya mokonzi? Mwana kotiona erreur te, toza bato tokoli déjà, tosigne eloko, moto apreseveraka ye moto abima te yo. Te, yo bakomona libandi, ngo ozomona lokola suki eboti, bakondima te. Mais libandi na nga seke eza nango na top. Eza na top ko batata mapango azalaka mabandi, yango mona bapesa bango babi te naokala te, balocataire ya biso aye bafere. Kasi nga bongama, tokende. Kasi nga nasina bona aza déjà nabonga te, nazeloka yo bendaka porte pala, eloko mpe baoyiba eza nango. Blaki te. Benda. Tozobala tour oyo. Alliance na katikati. Kota kolesa esimba. Kems Kemal na France akozala bien conseil uti bajika mikili vunga lele okosentir. Bapesa biso mbongo yango na ndima te. Ozali na doute. Ah, te yo yo esprit. Oh, mais eloko to foza esprit na Congo. Ah! Donc eloko tokowelela ezalaka te. Si yo kowelela eza na ntina te. Esprit de guerre, momi na yo lokola lokola bato, nga na pere déjà bon. Bimela ye que non. Okende so boye te. Okende boye te libolo libolo te pompe parfait. Okomi wana bimela ye, ba parents na yo. Osenga combien libala? Tokosala ngo. Mapamboli nga na kanise mbu. Ye lokola beta tolo to. Obalanga te olekanga ntango. Ya kosola chez bango. Akangisaka monoko. Nga na couve. Aluka sale awa te. Et puis ye nazwi ye sumbanda. Akomona ngo. Akobala pe trop. Mbongo. Tala oyebike mbongo soza na mbongo kaka mbongo. Mbongo na nga ndenge eza boye. Faire attention mbongo mpe esilaka. Te mbongo esilaka te mbongo ebendaka mbongo. Ngai Alpha Sibu na Etats-Unis ayebisanga te non ah ya Nzambe. Biloko ozosala oyo mbongo. Mbongo ekota l'argent appelle. Ah! Sikoyo mbongo po tobalelaka bafemme. Nga predot mama libala te predot po nanu nakoki te. Eza ntango ambiance na nga nasala. Eba mbongo mpe emema bato na maladi. Te. Nga nayebisa yo. Ngai piri nga aza na Belgique. Joe Francisco. Oh. Aloba na nga ndeko na nga maladi ekomi ebele. Soki olandi makambo ya basi oyo oya koya mpe na maladi ya mabe. Rien. Donc mamu linga mwasi moko. Rien. Na ye. Rien. Bible eloba ntango tala bomoi bokota mokuwa. Rien. Ça va nga na problème te. Nga nde na boye na linga na nga femme na nga. Wana yo. Eza ma libala mpenza nde libala bato bakangi monoko. Peut-être pas kaka monoko. Nga na koya na nga za invité. Mais sikoyo lupango ya bato, lupango ya bato. Ezapaka mokili ezopanga mpona nini? Moto kutu asombaka kufa. Ye mpe wana feza batikela. Mais ndoye mokonzi ntango ayoka ngo. Akosala rien, akosala rien. Ntango nafutelaka nde. Nalobi eh, ndoye mokonzi ayebi ke non, ozalaka na kini ayebi yango te. Okokose mpona nini? Yeba azosala eloko moko boye po tojour tosabonga bato. Kozwa tokei ya toza na mbongo kofanda so place ya boye te. Alors makele tozala place moko tovanda bien po makele oyo yango te. Toza na mbongo nazobanga biloko. Nakutana mibala ndenge na ndenge mais oyo nakutani na ye vraiment aza mofinuka nzungu na ngai. Mobali moko bien alobaka te. Mobali moko bien alobaka te. Mama obika azosunga na makambo ebele et en plus asalaka esika bien. Nakotika ye boye te, asalaka na banque amonaka mpe bambongo na ye. Ayebisi nga misamu nalingi yo makasi nga na mwasi te mais mifunde ya bino aza na posa natia mwasi na ndako. Ayebisi nga nanga d'accord nga pe nanga nanga na mobali te. Alobi nanga nanga na mwasi te parce que nakuta na ba deception ebele tellement vraiment lokola nzambe ka moto atindaki nga tokutana nga na ye, yo pena mwasi ya vie na nga. Alobi yo nde yo pena mwasi ya vie na nga mama vraiment. Ayebisi ngai. Yebisa ba parents na yo naza d'accord. Tuna bango soki basengaka nini, soki balobaka nini, yo yebisa ngai nionso naza d'accord ya kobimisa mbongo na ngai ya kobala yo, natia yo na ndako na yo bongo okoma mama bana. Mama jamais babaki bazoya, yo oza presse. Oyo nabeti libaku na zelo. Eh. Mama komitungisama te, omoni ba pasi nioso bosana ngo, bosana ngo donc mwana yo akesi azokende esika moko ya bien hmm? Meme ndeko na nga aza na nsima wana akoma kovanda susi susi, akozwa mosala omoni kaka travail mobali na nga na apesi mosala bauti obeya nga kutu namona bakomase baada na pasi. Mwana ngai, eloko na kopesa yo na mikolo eloko ya liboso. Lokola mama leki no Eunice Kiela atungisa amitungisamamaka mingi mpo na yo. Amitungisamaka mingi ya mwana azokola boye ndeni mwana ozwa libala te yaya. Biso awa na poto omona kaka mwana pa na kin kuna ba camarade na ba leki ne baobala eza esengo. Noko na yo old boda na Luanda kuna. Lokola noko na yo old boda na Luanda. Yaya soki boye mama soki boye tindela ngai mwana kuna na Luanda aye kofanda kuna. Yaya naza na esengo mwana na ngai. Eh balongo bozwa lokumu kimbangu osali bimangu kati na mwana na ngai tata. Eh nga na. Natondisami nango misamu na ngai. Mama baseka mingi. Yaya, misamu. Basekaka mingi. Yeba kozokende libala. Libala eza pasi, okuta pasi na bi okokuta basemeki mwana nga tia bango na nkata. Oh. Bebe, ah. Ah, merci maman. Nasepeli komona bino. Ah, chante. Merci. Tata bakiti yango boleka bofanda. Ah, en tout cas, chante, hein. Merci. Oh. Ah, tokomeli makasi. Embouteillage. Fort. Nde bayaki tokota na point. Ah, mais oexplike biso mabe. Bayanke toyekuta bakuluna bazobunda makelele na libanda wana vraiment. Bonga bato tokota ta so tokita makadami toyemba mo tout droit. Toyaki goma ta. Nga nasalaki erreur, il fallait expliquer bino nzela. Ah, tongaya na nzela veni Selemba. Oh, ma, de rien, ma. De rien. Ah oui, maman yo. Elle est trop jeune, elle est trop jeune. Oyebisaki mama ke lelo toya. Oui, ayebi nyonso. Ayebi nyonso. Olamba soso? Bon. Mama, toza mpenza na ta mpenza molai te. Omoni ye aza noko na nga, soki totali na famille ye aza noko. Soki otali Kisasa ndenge ekoma, aza lokola ndeko frère kaka na kati ya Kin. Donc mais tobengaka ba matria. Matria. C'est patria papa. Tobengaka ba matria na patria, c'est le même. Matria patria. Oui, na famille te. Mwana tata mwasi. Nini wana babengaka bongo? Toza biso, toza ekolo. Biso mpona ekolo ya congolais mpe toza biso tobota. Wana ekolo nini tata? Ekolo ya Congo mpenza donc congolais. Ne Congo. Toza na bamboka na biso towutaka. Ah. Boye lokola nga na muteke. Bateke ya wapi? Nga na muteke ya mbaka na boye. Ah, biso nzela ba Congo boye. Biso ba digidigi. Digidigi. Pesa nga mboka na bino tata. Bangu bangu bangu. Donc bangu mpozo Matadi wana katikati ndio tobenga lokola central. Mama boyo ebi bangu te. Matadi. Na nde bande koloba na ngai. Ah, lelo te tromper quoi. Mama boyo ebi bangu te. Na Matadi. Mama to raisonner mingi. Omoni biso nièce na ngai nalobaki ba patrie ba matria. Ye aza affaire asaka na banque, azaka na Ogefrem. Ogefrem balongoli ye lokola bato ya miba bazalaka na bosenga na ye tobi te mboka wana kuna pays wana batia to poison. Nde nde aya kaka na banque awa nde akomi sikoyo sous conseiller ya ministre ya banque. Oui, sous conseiller ya ministre ya banque. Kuna sikoyo esengi na mosala faut kobala. Po tozwi ba deception ebele. Mwasi ya liboso tokenda tobala mais bizali malamu te. Tala bike noko ba matria patria. Noko nazwi mwasi ya bien, oui tokoma na famille, toyeba bosengaka ni nini po makambo eza chaud chaud. Papa, merci vraiment nasepeli na respect nyonso oyo bokoteli na lupango na po bokutana na nga mama na ntango bolingi mwana na nga misango. Nasepeli na bino papa. Kasi oyo bino boye nango nga pe po nakutana na bandeko na nga. Nakutana na bandeko na nga lokola Labi Ngonda na Luanda. Fo nayebisa ye lokola Oli Boda na Luanda, Eunice Kiala na Paris. Bandeko na nga nyonso wana lokola noko na yo Job na. Mama Lutu mabosana mingi eh. Makambo eza ebele ya natondisami na esengo. Fo ko rappeler nga mama na yo te misango. Mama yo okoma obosana trop hein. Obosani Job Swami na Benedito, elamba kitendi, le grand guerrier de la sape. Ah, misamu. Mais oui, okoma obosana yango na rappele yo ye. Eh, rappele mpe noko na Paul Samba na Paris. Bon, maman, namoni biso noko po tokende kuna olukaka basali deja po biso toza makambo ya show yo lelo solo na bandeko no nyonso tozobima nde na poya mpona change mbongo na atindela ye natindela mbongo omela kaka ti omela kaka ti obe 300 $ mpona yo natie ekoka nango. Mama, ndenge noko na nalobi, naza mutu. Et puis olobaki na ozwi bokilo. Nzambe aza malamu ayoka kolela bana. Asouffra trop. Asouffra trop na bolingo. Nalingi lelo loba boyi. Et puis bonjour mama, déception ekoma lokola bonjour mpo na ngai. Papa oyo ozwi mwasi vraiment tuka mwana nga aza na éducation na komikitisa na nyonso. Papa mwana na nga aza na komikitisa donc na botosi nyonso en tout cas ozwi vraiment mwasi. Merci. Ozwi vraiment mwasi oyo vraiment Nzambe atindelo mopanzi ya mopanzi na yo ye yo misamu. Bon, maman. Tata. Azoyela yo. Eh, merci. Maman na oyo te. Eh. Ozoboya nde koloba mingi. Action. Ah là là. Nzambe oyoka kolela bato nga baseki nga na famille na quartier nabalisaka te Enisi abalisaka te lelo Enisi kiala na Paris botozwi bokilo ya malamu bokilo aza na mbongo aye kolongola nga na pasi eh, Nzambe Enisi akosepela eh, Enisi kiala matondo yaya. Mama ekonda za. Ekonda e. Ekonda! Ekonda e! Ekonda. Oh. Te. Yo ndoki. Na te yo ndoki ndoki. Ozo bebela. Ekonda yoka na ngai. Eh. Yoka ti yo ndongo za wana. Eh. Soko changer nda. Na olakisa musapi. Lakisa musapi na Boni ko ekonda. Yo ko sakana nga. Sikoyo Yoka soko ko changer ndako. Nga makambo na oyeba te. Eh Na changer ndako te yo boya nga na Okosi. kemba. Nini nango koma pamboli. Nina nini? Na betolo Nina nini na kinini Oyebi ka? histoire yango te. Histoire nini obetela nga? Nga nazokemba nana na banzala. Nini kayoki boni boye okokonda nini? Nini yango lingo osala? Nakotungola pipi. Okotungola te eloko te. Omoni nga bagrimace wana banga yango te. Ngai osala baje osala baje lelo omonabino obima te ngai nakotondisa bato lupango matina quartier mama koyeba escroniama nayebi yo. So nga naza besoin na yo te bima. Naobima te, naobima te konda. Nayebisi yo ko, omoni soki osakanaka na basi nga te. Sikoyo na bia, yo sikoyo oza na besoin nga soso na ndako na. Naza mwasi na yo, oyo eza ndako na ngai, bali na ngai. Okobima te, obima okota te. Bima. Oma tokita oyo eza ndako na ngai. Eh nini? Eh nini? Otuliko. Nakotika. Nakotika. Nakotika te. Omoni lelo okaba biso mibale. Bakokaba biso mibale. Nayebi biso kaka boye. Otule beni. Est-ce que nous même rebelle non Tala bana bien. En tout cas, na pesi maman Geneviève raison. Avec un bala kisasa baza mabe makasi. Ya solo. Ta nani? Otuta nini wana? Otuta nini? Otuta pipi. Tout en va bien. Yo, yoko ozoluka problème. Tutela na pipi wana. Nga olia ngo te. Na otumula. Nga na kotia ngo. Ndeko tala. Nga na kotia ngo. Nga na kotia ngo. Ngai okoza pesa okende. Nga na kotia. Oso mino lokola. Oso mino. Oso litoi. Naso litoi. Swa nga bela swa yo. Yo tobosani bahistoire. Yo moko olobi na nga ke olukaka nga susu te. Oza mwasi, oza mobali moko otula, ozanga mbongo. Yango wana nakima na ngai yo. Tala, ya koyiba escroc. Yo noko zala na te. Mbongo kisi. Eh, eh mama kubula zala we. Kubula nani? Ye nani yango? Kuba na yo na kubula na sasi na mtabi tu. Owa mutu na ngai. Osati na kubula. Kusa na kuta kuta mona soma be. Kota na kosa na na kosa na kota. Na kosa na kota. Na obima te. Na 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 tosa. Sa olinga beta. Obeta. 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 Yango mosu ezalaka nini yango vraiment oyo ekonda yo nde tondisi bato azofinga mwaye te. Ndeko na ngai eboni. Pardon, wana aza mwasi te. Oke basi bandoki bazali kubula napesi yo raison. Nayebisaki yo aza ncor, aza ncor. Te ando po degre ayeli awa nayebi te nani alakisi yango aso na kamwe. Oyebelinga na Kin Palace mais kozanga koyoka bolingo nga donc ezalaki grave. Chasse Nathalie Mbongi abengi ngai nake yamba boye yango ese ekalme nga ezala grave. Mpo na ngai nayebi te, omoni petit wana aza moto moko aza sirene, aza na famille na bango mpe abima na tata leki na ye. Sikoyo bapriere basala ekenda te, zwa ye ancor amenase na nzela, aza sirene. Amenase na nzela. Nga tolingoka makambo mosusu mpo nga nalingaki te oyebi ngai. Tala degré, tala degré, nayebi te. Ah non non non, et puis ngai mwana wana nayebi te sona dabasi naolongwa. Kolongwa te, samedi yango tozokefanda. Nayebaka mbanda na ye. Nayebi yo. Nga kuna alingaka ye ata moke te konda. Yo moto obikisi ye. Eh oui. Mpo na nga nalingi na kati na bilamba na ba. Eh, eh, oyebi na kama mwana mwasi wana. Eh? Eh. Yo mokamwa te, aza dancho. Amonanga na ekonda na nzela tozosolola. Oyebi ke asalelanga bisalelo importance moko sikoyo lelo amoni nga soki mpe soni soki mpe nini alingi asekana mpa na ngai. Miso na yo emonaka ngo. Eh, nga kutu mpa na nga meka Manette te. kaka alata, Asalaka na aza na miso mobali na yo. nasakanaka mpa na nga na kolakisa ye nga aza eboni. Eh, nga nasala ba aza mpe na zuwa moko okoka ye te ya trésor maluka na Suisse ayaka yebisi nga ah eboni naza awa Tala makambo. Yaka tomonana mama afilanga nsima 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 ntina flete esika ya trésor azalaka. Mais trésor maluka aza ndeko na yo. Eya kofilo na sasi. Oh, oyo kotala nde nini ya trésor masindi ya trésor maluka aza ndeko na ngai. Oh. Nalobi mapamboli likambo yango eza nini eyeki baparisien mpe balingana na bango désordre te abeboni eza nini okoma kotoma na bana basi boye depuis ka ngabi te nde mwasi ekonda abime nayebi mpe ekonda na bajare ya basi boye te eyeki elekelanga. Pardon, excusez, hein. Mera musika. Eh. Nazoyoka très bien. Oh, nabi, parce que elamba kitendi Job Swamani Benedicto Guerrier de la Sape. Ye aza bokilo na ngai te, nazobala na famille ya elamba kitendi. Eh, yebisa ye nazobala samedi, mas fete eza samedi oyo, samedi oyo fete eme ezalaka kafuka. Ok, merci. Misamu. Samedi oyo donc ya ntango tozoke vendredi kotika biloko nyonso tu samedi okutana naza na bato babenga na fete bakoya te me bakotya mapwa. Bakotya pwa. Tonga nazoluka. Bazali. Fete sa bato batya main d'œuvre ya mokulu. Nalobi commando na France alobi ke non abenge nga kubula. Abenga kubula nazotinda eloko mwa ekokota. Nga ah commando ozaka yo moko bilongo te. Nazobengela mazowa maze na kati ya Irlande. Garçon Bogard na tobangela eza te biso vendredi toke kaka tosilani na jeudi pardon jeudi toke tosilani na bango lokoza mpe le 30 juin tosilani na bango. Le 30 juin eleka nango me wa tour oyo minu mpe ya nani minu ya Lumumba ya Lumumba 30 juin eza samedi hein. Samedi ça va fête yango ezala. Etombe pe na jour ya lino ya Lumumba. Jile te. Yo za te. Jile te zala. Zala petit kalo. Yo nde mabe no lobaka te tala. Azo répéter kuta ndako awa do. Tala jour wana ba kilota mike kaka. Omoni ki ma sœur no wana nga una tala yango jour wana ba kilota. Elatama. Jour wana eyinda. Ba dankar pena. Mapamboli lokola asali bongo. Atie mbanzi esika batiaka. Mais boyebise mpe fete ezala te mpo ya sala. Nani oyebi? Nani akoyebise papa? Bosala bosala. Asanti. Kasi ya ndeni. Kasi oleka biso. Bobanda Eh, tokodame, tokodame te. Te, tokei. Mapamboli asali. Asi tokomi likambo nyonso fo kotya Nzambe liboso oye kosambeli. Notre Père qui est au ciel, la reine vient la soir, tata batela biso nzela nyonso kotambola eza mikakatano nyonso eza minyangunu etelemi na nzela ezwi mopepe ezangi ntina baaccident nkokoso ya mbula tosalelaka baaccident oyo etali biso ezangi nzela ezangi makolo na ma oh! Seigneur. Amen. Amen, amen, amen. Eh, esengo mingi ndenge tomonani lelo sans plus tarder. Nakasi komonaki mama te oyo mwasi na ngai. Eh, mwasi na ngai mama ebongi. Ye kutu donc elie ye pelele. Bamatrie ba pardon bandeka toza nde tozali. Biloko te nalobaki biloko eza yango oyo po oyo nakoki kopesa bino po papa kopesa na biloko wana te natuni ya mwasi ya ekonda eza yo to ye to ye yo oza nani mama ekonda yo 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 droit ya kotuna po ntango olingaka mibali otunaka te. Mama bota yo, mama bota yo, abota yo, mama bota yo, mama boyoki soki nga lelo na boya ekonda amobali na nga ndako toto kolinga mibali osasa ba examen oyoki amobali na nga oyoki ye osukutu perte. Oyebeli okimi nga mokezwa foto mpe sika na mbongo na kisi na mbongo na escroquerie alozo bake yoza mobali yo mbongo kozwi wana Omeli nini Omeli naza na ntina na yo. Omeli nini? Omoni nga mapamboli. Na na ntina na yo kabilo te na yele ba sida. Zala kimia mama. Nyonso azoloba na eza lokuta okoki mpe eloko te yaya. Olala na ye. Tala. Mwasi tobetela bino lisolo. Yelo. Sida eza. Ah, akimi nga moke kaba sida kisada mobimba. Omoni na yo secrétaire. Soki yo parraine, soki yo marraine, bino nyonso bokokangama. Kosakana na nga te nga nabetaka ba. Kosima te, kosima te. Omoni lelo, omoni lelo, omoni lelo. Nakokende te, nakokende te, nakokende te. Nayebiso lelo, nakoluka te, nakoluka te, nakoluka te, nakoluka te. Nayebiso tika. Bima, bima. Tika ngai. Nayebi tika. Koloka te kosimba te, kosimba te. Papa, oyo nini osali mwana nga? Mwana nga nga na bombi misamu na bombi na bombi na bombi mwana nga nde bakopesa nga esengo. Eza boye te mama, tika boye te. Eza lokuta. Lokuta. Mwana bana akende te. Omona Eza épisode nene ye te tokola ti na 4 épisode. Eza kotula. Nakolakisa bino Eza kotula ezosala yo. Omoni yo nakosukisa na mwasi oyeba. Mama, tika biloko wana. Eza bongo te. Eza yango te mama. Toyoka. Tala. Oyo azoloba mwasi oyo alobi verité oyo te. Seke ye. Marraine, marraine, la parraine. Bino obimaka na ekonda. Bino obimaka na ekonda. Ah, na te mobali na Nayebisi yo. Osuka. Osentir. Te, c'est là, c'est là. Zala kimia na biso. Akokende pai te mwa mobali akokende te papa akokende te. Nalobi, eh? Nakomake kosesa na examen na mwana nga soki aza malamu wana batiki ye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.